Alexi Wese, tala lelo oyo, nenga ba bimisi video na ya mutakala. Ah! Hey! Monoko na nganganga. Ah! Monoko na nganganga. So na sala ki ango bongo eza parce que finga ga fali. Tangu na yebi saka yo, krima krima. Criminologie, c'est le Wangila Ochaga Tembi. Mutuazo kinape batu e voler. Mazo koufa, bazo katela e prison, yaso continue ga ye logo yo. Ah! Yaso continue ga ye logo yo. Ah! C'est le scam. On confirme si qu'on a mon sala nzambe. Ah! Balobi na télévision. Ba kote la, ça veut dire, mutu ya kote la c'est le yo. Aza confifite. Ah! Aza goluate. Ah! Mutu akote la sile yo na ndaku. Ayiba sile yo nyoso. Eza wangila. Ah! Ogene ko yiba mutu nyoso. Okutina ba prudence na mesa oyibi prudence. Est-ce que mambolo bo raisonner? Si bien. Ah! Okiko sana prudence ni. Eloko wana ya zobi misa na televizio lo biete. Na botu na kie biloko nyoso. To yiba kie biloko nyoso. To kuta kie alali munako polele. Ah, c'est que la minute de photo que nous contrôlons, Benzo, toi, c'est le on a checking. Ah, la coup d'acquis, mon nom, la checking, ni na mon nom. Ah, peut-être que ma cabaoutu, quand les canastas des martyrs y a fait, bah, tu es belle, bah, mais n'y a pas de sentiment à moi, le yengi. N'a raté le roi le 23. Et le quoi, non? Ah, n'a raté le roi le 24. Bah, qui n'a pas le roi, bah, y a le 23. L'anda, il y a le roi. L'anda, il y a le roi. Bah y a les 23, bah personne va ngombo ngopo bah kidnapper ngai. Si quoi yoton ben go kuta, sécurité n'engaza makasi. Très bien balancé vidéo. On monte un garçon moko. Loko na natembola qui n'espère en zambe. Naebi sekin zambe. Mutunyo soa go préparer loko ma bepo ngai. Allo bango bilobela. Bonso allo bango bilobela. Ah? Bonso ni sa ba vidéo y a stade de martyr y a butu. On monte un garçon moko termine si mananga solo baboye. Na luka kaona bo mayo. Ah? Ebi kana luka mayo pona bareyo. Ah? C'est-à-dire, wana pona fe regola elongwe wana na butu na lali nzamba ebisinga lobi kende stadi na moi zonga na moi na longwe ndaku na kenda stadi na koma na stadi yani 14h 15h juste na demare mutuka na longwe fe regola azumi tungisama dadi aye to dadi aye te tangwe ko muna ba foto mituna dadi ninge nini na podium to moni ye te batu bakanisa ki na sali makamu na loyenye. So kina zela gana mate na podium. Tina zonga gandaku. Me lelo oyo bozo le landebe menangai. Ah! Lelo o bozo le landebe menangai. Alexi Wese. Ozo kena makamu mabe. Ah! Ozo kena makamu mabe. Bisho to yaka gosala analyse avec une sagesse super intelligente. Nazo yako defendre artiste na gana misala na ya kitoko. Mais yu zuye lisu ko defendre artiste na yote. Okomi kwa finga le roi de la forêt. Ofinga wata mapeka solo. Ah! Ofinga wata mapeka solo. Ofinga le okomi le loko finga le roi de la forêt. Alexi Wese s'est préparé. Le loko finga confie olomide. Alexi Wese s'est préparé. Ah! Tel modèle a zolela na siba mwana batu. Ah! Tel modèle a zolela. Ah! A zolela. Alexi a zolela. Mwango pesa la kabino mabe. Alexi Wese yo mutakala na mwasi boche kamera. Bozo mi firme, na ebi saki yo, wenge kwa mfute yo. Ah! Na ebi saki yo, wenge kwa mfute yo. Wenge ba salaka na wenge ba jete. Ndeko na nga yi, finga niyo so meko finga wenge te. Wenge za kila moko extraordinaire. Po na katia wenge, muko la zali. Ah! Na katia wenge, le roi de la forêt zali. Ah! Na katia wenge, tata mobicha zali. Ah! Na katia wenge, uya batampo, oh, mande chante zali. Ah! Te o oh, nani? Madame, Marie-Paul. Ah! Na yebi banda za sokwa mazala poto ah, bonsejour ma... mwana mogo ya mukia ye ayeko finga bakulutu ya miziki o ya mboka yangozo mona oko yako sambwa na mwango nga moko ya mukie o samwe pe carrière na yo abu pia tala ndeko na ngai lelo oyo
lelo oyo munoko supwa kenda wapi ah munoko supwa kenda wapi na ebi seki munoko supu munoko supu ozula nwanini oya obana koloba kobana na wendo ti lelo mutole kitata no mokonza ba wangila zate ah na ebi saka yo fait attention luambo apimela nga silika alobi mwana munoko supu nyoso ko sala et vous simbate. Ah! Mona, Munoko soubou pe, a cotine esprit à monotonie. Ah! Yamoso Mona pe, Munoko soubou, a cotine esprit à monotonie. Vio tozo Mona, Alexi Wese, Nana le laga te pona wenge. Ah! Nana fuga mate, Nabele la man patate, Wenge basaka nangote, Alexi Wese, se préparez-vous. Se préparez-vous. Mm. Nana yo, ce sont des pauvres. Bato to lobe la gensi babonga. Sécurité au Mokonza Bawangi la tambo la ganango, yo tambo la ganango te. Ici Sidi le cœur Yabino, encore une fois, le 15 juillet na terrain GD, à partir à 15h. Limba na terrain GD. Sidi le cœur, le quartier latin, ainsi que lui-même, le coach Kofi Olomide. Bah Kofi Phil, bah Kofi Ed, vous tous qui aimez de la bonne musique. Association Afrique en Avant présente Didier Lacoste. Didier Lacoste en concert live le samedi 15 juillet à partir de 20h à Lyon. Retenez bien Didier Lacoste en concert live le samedi 15 juillet à partir de 20h, Théâtre Maison du Peuple à Lyon. Didier Lacoste en concert exceptionnel avec tout son groupe de Kinshasa au grand complet. L'artiste vous promet un spectacle grandiose le samedi 15 juillet à partir de 20h, Théâtre Maison du Peuple à Lyon. Location, point de vente habituel. Infoline 06 50 31 30 40. Sango Kitoko, Oyo, Église universelle pentecôtiste, charismatique, ministère des affranchis, Oye Kumba Makana, le Ouen de l'Éternel, l'agneau du soir, le prophète messager, Emmanuel Ledodi, l'homme du Tikotako, et ça déjà na kati ya 50 jours de jeûne et prière, Oyo, et Bandaki déjà le 28 mai, paix et Kosila, le 16 juillet 2023, chaque jour, de 16h30 à 19h30. Bon, on t'aime, Nango, Yoka bien, fête de la moisson, parce que quand Nenge ma commune en Zambelobi, dans Lévitique 23, 1 à 4. Bongo clôture, il y a 50 jours, il y a jeûne et prière Oyo. Et Kosa le mandé mokolo ya dimanche 16 juillet 2023, na espace Aqua Splash, Oyo Zomi, na 14e mairie, limité industriel. De 15h à 18h30, bisotou, Tokosa la Awa, avec l'homme de Dieu, l'homme de Tikotak, le prophète messager Emmanuel Dodi. Natango Oyo, Lola Ezali Polele. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, Eza possible. Grâce à Congo Global Construction. Oyo Ezali Agence, expert na magambotali construction. Ma kambuo, o tindela ki mo na tata mo simbongo. Aliaki, o kuze mo ki mo na mbongo construction. Et si li et si la, grâce à Congo Global Construction, Oyo, aye na ba solution pour nous faciliter na bino nyoso. Ma kambo tali construction et sale mana facilité nyoso. Ba tienne à disposition na bino nyoso ya construction, veut dire, oza na terrain, o lingi ba sale la yo, plan ya ndaku, contactez bango. O construction,
Soki okotonga malembe malembe venir par étape, obandi na fondation, osilisi évaluer. Obeti élévation évaluer. Omatiti na makambotali batol, si mana yango ontame makambotali finition, bango bazali expert nango. Ba sala kabongo, conception ya ba plan, étude ya terrain, étude topographique, bazali pe ko sala expertise na contre-expertise, bazali ko sala projet devis, plan P, bazali pe ko financer, ozali na terrain na yo, ozoluka ba partenaire pour ba financer, bazali na ba partenaire s'il vous plaît, bazala ka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement ya ba ville, plan d'aménagement, plan urbanistique, ezali ko beta ma dada, okoki kozala na Congo Brazzaville, ozana mikili ya poto, na Angola, na Afrique nyonso, contacté Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, Oza Mobimba. Ekeyo! Oui! Younis Ebanze à la fleur du jour, mesdames et messieurs, on est en direct. Sirelenga Congo Télévision, l'émission est dédiée par Younis Ebanze, la fleur du jour. Mathieu Bonche face à l'ité à Kanda. En esprit visiter Sirelenga Congo Télévision. Goldberg de YouTube, un contre tous, l'ité à Kanda, Moutakala Nankolo. Goldberg à YouTube, on va parler tout sauf rien. Lilo est commis, Sorosa la larnaio, bazo kinapé. Est-ce que. Biso to tambola rabutu butu nzambe sunga rabiso, je ne sais pas, on va parler tout sauf rien. On a vu Alexis Wetchi mon ami. Oh lelo ya zoko finga na ba wera sono ba sala ba fere gola. Ba hériter wata ba tutu azo finga azo talate. Iza ba sijo to ko solo la nalité ya kanda mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde parce qu'on est en direct c'est Lenga Congo. Yao Dilo Mampouya, merci à vous. Merci à Yabi Veni Vangasele. Yadegol Mata, Yao Dilo Mampouya. Merci à La Joie, Amado Pichuna. Merci à Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Francis Manvipi, merci à vous. Et pourquoi pas topé Sambote na Karambongo. Patient Ilolo depuis Djobour. Didier Sombo, le petit Jésus. Yannick Ekini à Romox. L'homme qui détient. Yannick Ekini à Longo Laratiang Sony, Trésor Mouchi, Fondation Mouchi. Hakim Saloum, le Neymar congolais, pourquoi pas? Topé ça va, merci na bandeko bele batala rabiso, le PDG Mosengo, le PDG Mosengo MMPT. Yarana Rodi Mukendi, Rock Mukendi Nanjili Bambote Bele. Merci beaucoup na ba master tout. Balinga ramate bonche elite yakanda parce que ça émission et talamaka. Lité yakanda lelo na ebita bengelinga nini parce que ayoki bazo kinapé bato. Est-ce que ba kinapé ndeko na ye, je ne sais pas avec force. Est-ce que ba propos y a Alexis Wesi wada massa na biso. Ezotala lité yakanda bien té malgré zo kotangote ko finga we ranson na degré ya we ranson ituma pesa li tringini. Oyebi makambo yo biena Ben Dolce Festival à Bilamba. Lité ya kanda mbote na yo. Et bonjour na bandeko tout bazo tala yo. Mesdames et messieurs, en esprit visité. L'homme de Snoop Dogg Dogg. Linette Akcher. Vexas. Mbote na yo. Mbote Mathieu Bonche. Na émission na okitoko ya pese la plus plus. Na pese bandeko nyo so mbote. Obozwe le sousu li bakou makasi ya ko tala biso na batango. Oyo. Merci à les Congolais qui sont partout dans le monde. Je suis un peu plus bon. Je ressens ma voix et qui parce que je suis un peu plus sérieux pour l'intérêt des Congolais. Je suis un peu plus sérieux et les Congolais qui sont besoin de nous. Je suis un peu plus sérieux pour la religion. Je suis un peu plus religion. Je suis préféré. Azala Alanda. Doctrine ya religion na ye. Kwi ko zala pe na moko na moko oya sepela alanda guya musique na ye to musici oya sepela kana ye. Mais to bosa na te biso nyonso to za ba congolais. C'est-à-dire moya ko zala congolais na ki congolisme to zala ka mukolo ya muto azate même nganinge na zabwe na nationalité na tata mokonja mboka to za ndenge moko. Et le quoi na? Na nationalité, na bato bazo kamba biso toze loko moko. Mais na ba titre, toza ndenge mokote, moko na moko, azana titre oyo, nzambe tata, asepela kiete na mokiliaza na titre wana. Nga ile lo soko talibye titre na ngeza bilobela.
ngai le loso ko tali bien titre nangeza bilobela titre na yo titre nangeza bilobela mais bien encadré bien organisé unisi ban ce titre na ezali ba boutique nako ba transfert d'argent wana unisi banzi c'est-à-dire Yunishi banze musala na eza ete oningo lia, omela, osomba, oangro, en détail. Kimamba nguna Belgique na boutique Yunishi banze la fleur du jour, femme intelligente, moi si on a ba combattant bandima. Moi si on a ba combattant bandima. Merci beaucoup na femme d'affaires Yunishi banze tata pambola yo, ba tope bolingi bo somba ba billet d'avion. Partout ya monde atie au vent de caca en Belgique. To ba numéro ya Yunishi Banze benga biso to ko aider yo. To peso ba numéro po esunga yo. Ako ko sale la réservation en ligne. Okeyi ozongi. Voilà. Na pesi ba kongole bande ko nanga nyonso. Boza na Afrique du Sud, boza ebele. Boza na Europe, boza partout na pesi bino bambote. Merci na tous les amis de Pasteur Lité à Kanda bisika nyonso bizwa mibino. Na zangi pe ba conseiller lokola meso kitamsi Pablo kitambala tata pambola yo ensemble na ya papi bunzi papa français ya bota na France mvine enyo suzagaga français na français papi bunzi merci na maître mabende ba charge bisika biso mio kuna na Luanda yenda zo contrôler tous les amis ya lité ya kananyo su ya Luanda et na bosanité maître Patrick Mpiana ya zo contrôler kuna na États-Unis tata apambolo biska bizwa miyo na pesi lisusu mbote na ngai na ba gaulois parce que na ba gaulois parce que moi je suis le père spirituel de tous les gaulois osimbi papa Hervé osimbi Goldberg à YouTube mikolo bakisela kangai Samso musical mikolo bakisela kangai Samso musical tokay siko message yo bengel biso Mathieu Bonchesa la calme biloko nyonso na loba oyo peuple azo sepela biloko nyonso atende ngozo mona na zo pesa mbote bwe peuple azo sepela kozala nanga precedé na lingé mission oyo eza le mission oyo kozala na makelele belé me kozala pe na conseil belé e kozala pe na esthétique ebelé omuni tango ba problème yaka na mboka nde place osiko oyo ba konti batala ka bayeba nanyo azana sagesse nanyo azana intelligent ba biso ba oyo ba Goldberg à YouTube na ningina lo banini. D'abord avant na kota na mozindo oyebi bien na za na partenaire moko ya munene jeune millionnaire na yebisa ete muto asimi mbongo ebele batuna ka age na yete snop dop dop nazolia te okolia papa nazolia te okolia snop dop dop wana za mwana ya le king Elon Musk roi Salomon Eric Jenga c'est-à-dire Eric Djengaza, président ya ba ferenyo su ya mondatie. Merci na maman Sandrine Kazadi. Maman Sandrine Kazadi. Molonga ni ya Elon Musk Eric Djenga. Merci na président ya ba ferenyo su ya Afrique du Sud Snop Dop Dop tata pambola yo. Tokeyi. Voilà. Babi bazo kinapé bato. Kinapé. Attaque congolais na moni pena selo ya bimikuna. Oyoki wa réalité ya makambebele. Na yo ki pasi pena leli na motema. Na pe sa trouble po trouble pe kote la bango kuna bisika bazali. Trouble moko kote na minute ona mboka. Ona ko papole lango penza batu bien surtout na église. C'est bien moi un contre tous. Frappe na le, frappe na retour. Na ko beta batolo lengo na papole ona nyati yo. Na ko isi yo o kota hôpital. E bale kawuki Bambi se mnene babimi. Vimana soko fimbana. Pasuka soko pasuka. Ogo sale lo kote. Eli yiko lobate ke soki na zolo bele makamba ba kinape. Mwa ena pese ba programi. Ezate. Le 15 oyo. Ezana mwanini. Jye. Le ki nangayi. Yaya nabiso. Ndeko nabiso. Grand sier. Molongani. Mwaswa ye aleki kongo mobimba. Nako yemba. Aleki basi ya Kongo mobima nako yemba. Sindi leke. Tokute na biso nyo so le 15 oyo. Na tere ya jede. Soki nazo souteniri ye.
po biso tiangu mobimba muto longo la biso sonyeza sini leker merci na bon frère na biso alongo la biso soni kofio lomide mo pa mo kondi eloko wana merci na bon frère na biso kofio lomide mo pa mo kondi amemela biso nde kona biso alongo la na tiangu amemai mo fleri. Merci tata Apambola. Le 15 juillet tokuta na terrain GD. Tokuta na terrain GD. Wana zali kam na bisu ya famille. Wana zali kam wa bana changu. Tokuta na bana lemba. Ya bandali, ya kitambo, ya Kongo mobimba, to sepela na terrain ya GD. Yenda za mo konja ba terrain. Ah! Ndenga sepeli saka biso na terrain municipal ya Pascal. Sikoyo azo sepeli sa biso na terrain GD. Voilà. Oye zamboka ya bakoko na yimba kaboye Kongo Kongo ndemboka Kongo mboka ya bakoko Kongo Kongo ndemboka Kongo mboka ya bakoko mboka oyo ezamboka ya fubuki mbangu mboka oyo ezamboka ya Edina Bala Mboka oye za mboka ya ba sakoli ya ba profeti ya makasi ya minene oba leka na republiki ya Kongo. Na mboka oyo. Na mboka oyo. Voilà. Ba kongole ebele ya ba sali ya nzambe, ba papa Simo Kimbangu baliwa na bango ezala baliwa ya sengote. Ezala baliwa ya kobunde la Kongo, moralement, physiquement, spirituellement. Zala na emisyon. Ok. Moralement, physiquement, spirituellement. Spirituellement. Kasi. Bitumba ya papa na biso papa Simo Kimbangu mokonja ba noir fumu Kimbangu ba mona kiete aza sauveur azuya ko sauver peuple congolais ba tebele ba sepela na ngote ba bomela biso ye ngai ti lelo ataba ndeko na ba kufi matanga na bango ewumela gate me ya papa Simo Kimbangu ti lele za na motema eloko wana parlant na ningina loba nini Congolais, aboma congolais. Ah non, c'est démoniaque. Ah, c'est satanique. Oyebi, ngai lelo oyo, grâce à initiative plus, maman Olive Lende Kabila. OLK, pèse la plus plus ou initiative plus. Initiative plus plus. Mais eloko no ya salito nini? Pèse la plus plus. Na la Christian Muninga. De ko comparer bilo kwa na yona mama to za mwana muke ah ngiyo triche mama de na la ni maka mama la mute ka so la ni mama sa ni mabete mama sa ni bien mama Kabila mama roro mama waro mama waro landa pourquoi na lobi merci e pa ya mama ba mama o bazali pambole pa na biso mama tala ki lobi te mwana olite akanda za mwana kingasani asuka ah atako batu bazo negliger ye Si kato longola ya tana vie ya pieton, to komisa ye pe vekile. Nazala ka reconnaissant tout moment na mama oyo. So ki mama, na mystique ya fourmi, o eda kangana moutou kate, na bilobela na ngana monda kinape o mengape si ba kinapanga yi. Ah! Mengape si ba kinapanga yi. Zala konsatre. Okay. Mengape si ba kinapanga yi. Ah! Parle na ningina loba nini, to se na ba cousin, to se na ba cousine, Tosa na bande kona biso, o lelo oyo. Ba kenda kana ba via ko loue ba transport, na ba re de bisi. Li kamu ya kinapaji oyo, moutou asali e lo kote. Abimi nenge batinyo so babimaka. Akote na taxi, amo na babimisi licheti, amo na babimisi munduki. Ezo pesa kito kote. Siko yo, Goldberg de YouTube Goldberg de YouTube, Mathieu Bonché. Ah! Monoko na nganganga. Ah! Monoko na nganganga. Tangu na yebi saka yo. Criminologie evandi ya papa wangilo chaka tembe. Ah! Tangu na yebi saka yo. Crima. Criminologie, c'est le wangila o chaka tembe. Mutwazo kinape batu e voler. Mazo kufa, bazo kate la e prison, yazo continue ka ye logo yo. Ah! Yazo continue ka ye logo yo. C'est le scam. O confirme si kon amo sala nzambe. Ah! O confirme si kon amo sala nzambe. Moi, nengo zo mona nga boye. Tala, ndeko nga yi.
na sepelaka ba benga nga na ba komo nyonso ba zo benga nga yi le lwa te ba benyi nga liboma le lwa te ba benyi nga yi fu na bange la kangote lande loko yo tokeyi oyebi combien de personnes ba critiquanga pona zaka mwana kingasanya suka ah na yoke la ka quartier na nga sonite je suis le seul artiste comédien je suis le seul mutu oyo lelo na sana succès ebele mais na reconnaître ka quartier na ngai esika na botami esika na koleli ndenga zambokatie ndenga zambokatie na botami na bandundu na botami na bandundu ngege mpangi mpangi abwenge eh mge bien i ah nge mpangi eh nge mpangi ya yantonele ah i nge muta bandundu eh mge mungala ah 50 mungala 50 mutaba voilà. Menge katukaka na bwala voilà ngege mwana bal bwala menge zabaka ke ah muke mpangi na ngeya ba kongo ba kongo bandundu bage tubaka yage kima moshi c'est pour cela ngina mona ke muke na tuba kikonga lete ya mbo ya mbote muke ndego na ngai i okay osale emission kitogwe okay osale emission kitogwe ah i avec motivation okay lelo lo sati Nazagi na PDG Mosengo MMPT. Lobby ezalaki ya ko yinda na jobu. Abota maki. Nan. Abota maki. Ah? Mohamed Moleka Charity Moleka. Potekodate. Abota maki. Le seigneur de la ville Mohamed Moleka Kolon Tuku Mvuandu. Tuku Mvuandu. Mohamed Abota maki lobby. Bokate la Mohamed botinde la ye. Mbotama e lamu na Mohamed Moleka. Na Mohamed Moleka. Ya Charity Moleka. E na kobosa na te keba. Fondation la mama ya Mohamed Moleka. Ba fondation eze belé. Toza na fondation. Trésor Mouchi. Fondation Mouchi. Trésor Mouchi. Fondation Mouchi. Yannick Kinia. Acteur en film et acteur en mbongo. Romox. Yannick Kinia. Na mona kinda kuna mona kimituka. Azama kasi Yannick Kinia. Ah! Azama kasi Yannick Kinia. Aza fort. Azama kasi na confirmé. Tokei, toke sela yo, a confirmé. Ah! Lelo yo, nyo se bimi na mpoasa. Ba lobi na télévision. Ba kote la, sani, mouto ya kote la sele yo. Aza confifite. Ah! Aza goluate. Ah! Mouto a kote la sele yo na ndaku. Aïba si le yon nyonso. Eza wangila. Ah! Oke ne ko yiba moutou nyonso. Okouti na ba prudence na mesa o yibi prudence. Ah! Oke ko sa na prudence ni. Oto mouna tele nivwa ko yiba. Yangouna yibi saka yo. Mouka nyonso nga na tambo liba ko teke lo gato. Na kouta ka ba wangila liko la gato wana. Ah! Na banga ka. Na longo la gaba wangile wana nyonso apre na zui gato na seni. Na li. Ole. Na li ngakati na kuta gato. Ba zui ba wangile ba bwaki bwaki. Likolo. Banga gani. Na banga kabango. Soko zo liya bango mingi. Ego suke lo mabe. Landa. Ozo mouna. Tala na regrete makazi ye. Mboka na biso Kongo fosa la très attention. Majorité ya ba sapeur baza sérieté. Ah! Majorité ya ba sapeur baza sérieté. Ozo mouna, lelo oyo, to yemba ka moutou nyon sote, soka yeko lak, sabino ke, aza millionnaire. To yemba, epi nga na constate logo mogo, soko mouni moutou bazo benga yem millionnaire, alingi ba coupe de kale tro, o ba tou bazo bete ana Kinshasa, c'est un voleur. Ah! C'est un voleur. Aza sérieté. Pour ngani na fani bo tata mukolo boye na ke konso mi sisi mo kwa décalé na che pemeni aba na ko yembela ngana mwasi na ngai oh landa sikoyi tokeyi makila ya ba congolais eza makila ya ko sakanela te makila ya ba congolais frère patrice azolo ba boye basunga kanza mbete pona ko boma mutu ah basunga kanza mbete pona ko boma mutu lelo tozo mona Batou bazo sala ba kinapé, batou bino bozo sala kinapé. Basa ba étranger té, basa ba ndeko na biso ba congolais. To boyité, république ezan na passi, batou bazo souffri, dollar ne outé ko biso dernièrement. Et comme na Willy Mouchani té, code mboka. Plus de ça, 43. Ya Willy Mouchani. Yo kanisi tango dollar ezo mata bongo, to yebi ke passi ezali.
mais au quoi qu'on demande qu'on aille ôter, au quoi qu'on soit indéconnoté, t'as la seule lelo. C'est le lac qui ressemble. Il y a un azoué qui s'abat à la kinapé. Ah, beaucoup de temps à temps à combat battu. Évitez comme on a aïe. Ah! Évitez comme on a aïe. Ah! Évitez comme on a aïe. Pourquoi est-ce que le lac a commis à proclamer? Oh, mouta finance à Rabiso, et ça mouta tel. Nana botama n'a pas si, n'a kola n'a pas si, n'a zalara koutou n'a zon lala. Maya n'y est au côté de la nandakou. Mais n'a yibé le roi mouta tel. Ah! N'a za soin n'a mis à battu. Papa, nana koli na lupango eza polele. Na zo sokola batu nyo soba zo mwona dadi yewa na utiko sokola. E sika na sokoli na sidisi, bisu tu zelaki, muta zo lega na balabala, ayebi le cheke kaleswa dadi yewa na batandi. Elo kwa na? Ha! Kwa sala pwida, sala zala sidi. Nelo na zana yo. Sala na ngape na makasi. Kwa zo mwona, lelo oyo, boku misela kibiso mituka, boku misela kibiso bambongo, na yeko ufana na yeko refleshi, tala, Omoni nga ine na zabo e Mathieu Bonche. Peut-être makamba utiko leka na stade de martyr ya fere. Batu ebele ba memi angonet na mwa sentiment na mwa lo yenge. Na rate li woy le 23. Elo kwa na? Ah! Na rate li woy le 24. Ba kinaper wana ba ya le 23. Landa bi loko yo. Landa e loko na nina loba. Ba ya le 23. Ba pesa ba ngombongo po ba kinaper nga yi. Si ko yo tango beko kuta, sécurité na ngeza makasi, tresi balance video, omona garso moko, loko na natembo la kine espo nzambe, na ebi seki nzambe, moutu nyo so ako prepare loko mabepo na ngayi, alo bango bilobela, bozo alo bango bilobela, ah? Bozo ngi saba video ya stade de martyr ya butu, omona garso moko a termina sima na ngazo lo baboye, na luka kaona bo mayo, ah? Na luka kaona bo mayo, ezala ki yete, ezala ki bi loko na ngaya bo koko, ne tumbo la ki ebongo. Papa, bino omona ki angote. Eh? Yituna moutu non stil. Ok. Siko yo, ba le ki nanga o ya ba di pogre, loko lo ba sekirize nga ki toko, mwen ba bo ba kinape ba zwangayi, ezate. Wana po na fere gola. Elongwe wana, na butu na lali, nzamba ebi singa lobi, kende stadi na moi, zonga na moi. Nzamba ebi singa kende stadi na moi, zonga na moi. Na longwe ndaku, na kenda stadi, na koma na stadi yagini, 14h, 15h juste, na demare mutuka na longwe. Fere gola, azumi tungisama, dadi ya ye, to dadi ya yete. Tango yeko mwona ba foto mituna, dadi nenge nini na podio mitomoni ye, te. Batu bakanisa ki, na salima kamu na lo yenye. So kina zela gana mate na podio, tina zonga gandaku, me lelo oyo, bozole la nebe menangayi. Ah! Lelo o bozole la nebe menangayi. Na komi na ngango banga ko souteni fere. Ah! Ko souteni fere. Bazo kane la batu mabepi bazo luka babo mabatu. Na komi na ngango koutu na ba reserve na komi ko banga na bi. Eh, nzame na ngayi. Mwasi yo nabana soki na tige po na fere. Eske ba goloba kwa ko boko la ye? Ah! Eske ba goloba kwa ko boko la ye? Na yango wana. Bande ko na biso. Omoni nzambo to sambe la ka. Ngai Goldberg à YouTube, tant que père spirituel à Bagolon à Sambilaga. Naibi Saki Ferre, Soni na yo, O Bazo Finga yo, O Bomi Mutu, O Sali Boye, Eko Balukana Tongo Moko. Et Lokwana, ah! Lelo, et Balukite, Lelo Balukite, c'est-à-dire Mutu Moko Boye, Azuego combattre Ferre Gola, Azuego combattre Inosbi, Azuye go combattre sele yo, nzo kaza na emu yibi. Ah! Nzo kaza na emu yibi. Siko, yozo, ozuye go defendre, artiste na omo kote ba wangila, mozuye li suko kote la biso. Eloko wana yazo bimisa na televizyon lo biete, na botu la kie biloko nyoso, to iba kie biloko nyoso, to kuta kie alali munoko polele. Ah! Seke na minuto foto ke no kontrole penzo to sele yo na checking. Ah! Na kuta kie munoko polele, cha kie ni na munoko. Ah! Ozo muna biloko wango, Mboka na biso ezo kene mabe. Ba konti bo tala mboka oy. Siko yo, na ningina peki sa leki nanga Alexi Wese. Voilà. Créteil, Créteil, Créteil. Nous sommes là. Écoutez, voilà, prends l'adresse. Numéro 1, voie Félix Eboué. Nous sommes non loin de l'hôpital Harry Mondor. Nous sommes en face de CAF Créteil. C'est là où nous sommes. Pour des grands services sacerdotales de la haute spiritualité. Tu crois au miracle,
tu crois à la délivrance. Tu crois que ce Dieu-là peut changer ta famille. Tu crois que ce Dieu-là peut changer ta vie. Viens, viens nous joindre dans nos grands services de prière. Déjà ce dimanche, à partir de 13h30, nous débutons le service. Viens, tu peux nous contacter avec ce numéro. 0033 7 66 27 40 0D. Venez nombreux, ne ratez pas. Viens, tu ne seras pas déçu. Il nous a établis dans cette nation pour arracher, détruire, ruiner les œuvres du diable. Voilà notre objectif. Alors ne ratez pas, venez nombreux. C'est votre frère, Père Kone Israël, sacerdoce Irataraté, jamais Irata. Alors soyez bénis, venez nombreux. Merci. Que bandoule kozonga te chez Djonga 3 a zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te boye bake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandoule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Et samedi, Bokozwa CNN Alligator Nabaninga tout awa. Bokosepe la jolie qui toko. À partir y a 20h jusqu'à l'aube. Et dimanche, Sombele Souka Bisanga. Bokozwa Nokolias. Emele alias de Mingongo. La voix qui cloche. Et longo na wenge. Poussana to vanda. En matinée live. Oyo eko banda. À partir à 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka ceux qui aimaient la silesi. Mbala moko night club. To boîte et fungwami. À partir y a minuit. Tiba 5h avec DJ Bobo. Oyo, a kosepele sabino na bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La tata King, c'est Tchonga. Chez Djonga Twanga Nantaba, et Zouami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassime McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zalimo, Boko y ambiance, Nakati. Non, mais c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, il m'a dit que nous avons trop son artiste qui s'est gravé. La seule qui soit timide, Nakati, va au bout, je vais aller, mais là. Chef, Similaris suppositoire. Oyo. Similaris comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit désostéril. Oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi aider ma casse. Mais Borax, son aussi ce traitement n'y a tout. Il y a hémorroïde. Mais si quoi y'a comme un accord pas pour l'ango, on a un autre abus sur ma papa. Ce qui est bon, on mesure ma centimètre avant de ne pas là. Pour que l'on conseille ça, on peut mesurer les sous, on peut mettre les box, toujours champion. On comprend? Par question nationale, question, on consomme si comme on soutient le Congo, quand on a un laboratoire, mais un missile. Et puis, et ça l'a mis dans le ZT à Congo. Dans le ZT, quand il y a Congo, c'est mon soutien. Il y a Congo. Maman a conçu. Pas trop possible. Voilà la bonne reste. Oh, mobile n'a pas ça. La bonne reste. Sauf qu'on a bonne reste. Mais mobile n'a pas. On et ça la vie n'a pas. Pharmacien congolais. Docteur Pichou Tonné. Yébé savant. Mouten a mis docteur Pichou Tonné. Dans la pharmacie, il y a formation. On a suivi formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, dans la salle, master, à niveau de l'université Marien Ngouabi, puis à niveau du Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique thérapeutique naturelle. Dans la œuvre, dans le laboratoire CRMTA, ou dans le laboratoire MMC,
spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la nzete na biso ya Congo. Qui est nion soro bozo mona ara na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique. Oyo ezo sa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude et puis qui est oyo ezo na CRMTA. Ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais si on veut produire la CRMTA, et puis on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça, la mort de Bisso, dans le tradit thérapeute ou le naturothérapeute. Et où est Bisso? Awa na laboratoire merci. Docteur Pichu Tondele, yede sama. Alexis Wese, ozo ke na makambo mabe. Ah, ozo ke na makambo mabe. Bisou doit être comme ça, analyse avec une sagesse super intelligente. Nazo ya ko défendre artiste na ngana misala na ya kitoko. Mais you souhaite les souko défendre artiste na yote, au komi ko ya ko finga les rois de la forêt. Au finga wata mapeka solo. Ah, au finga wata mapeka solo. Au finga le komi le loko finga les rois de la forêt. Alexis Wese s'est préparé. Le loko finga confie au lomide. Alexis Wese s'est préparé. Moi, je dis toujours la vérité parce que je connais la musique me connaît. Ah! Je connais la musique me connaît. Na yebi monde musical. Na beti musique na ba tabulei. Osa wapi? Ah! Tuna ba ko yebi sayo tuna marque tabu. Marque tabu yebi onga na za na mboko yo. Ya, marque tabu. Icon. Ya presse, ya mboka. Tuna ye. Ako yebi so onga na za na mboko yo. Alexis Wese, tala lelo oyo. Nenga ba bimisi video na ya mutakala. Ah! Tele modele azole la na sima mwa na batu. Ah! Tele modele azole. Ah! Azole la. Alexis azole. Mwa ngope sala kabino mabe. Alexis Wese. Yo mutakala na mwa si bo tche kamera. Bozo mi firme. Na ebi saki yo. Wenge kwa mfute yo. Ah! Na ebi saki yo. Wenge kwa mfute yo. Wenge ba sala kana wenge ba jete. Neko na nga yi. Finga nyonso meko finga wenge te. Wenge za klamoko extraordinaire. Pour nakatia wenge, Mukulu azali. Ah! Nakatia wenge, le roi de la forêt azali. Ah! Nakatia wenge, tata mobicha azali. Ah! Nakatia wenge, ou yaba tampo, ou mande chante azali. Ah! Te o oh, nani? Manda, Marie-Paul. Ah! Na yebi bango. Manda za sokwa mazana poto. Ah, bon séjour, bon manda chante. Bon séjour, manda chante. Bon lim sangana zakande konamina bilobe la. Elo kwana? Ah! Si tu m'appelles ça les tringini, donne mettre ce festival à Bilamba. Yoka, yoka, yoka. Nanyo so wana, et so sa la passi, moi na moko ya mouki a ye, a ye ko finga ba kulutu ya miziki, o ya mboka. Yango zo mwona, oko ya ko sambwa na mwango nga moko ya mukie, o sambwe pe karriere na yo abu, pia, tala, ndeko na ngayi, lelo oyo, lelo oyo munoko supwa kenda wapi ah munoko supwa kenda wapi na ebi seki munoko supu munoko supu ozula ngwa nini oya ubana koloba kobana na wendo ti lelo mutole kitata no mokonza ba wangila zate ah na ebi saka yo fait attention luambo abimela nga silika alobi mwana munoko supu nyoso ko sala
et on simbate. Ah! Il y a un mot mona, mon orosoupe, à côté d'esprit à monotonie. Ah! Il y a un mot mona, mon orosoupe, à côté d'esprit à monotonie. Vio tozo mona, Alexis Wesse, nana le laka te pona wenge, ah! Nana fuka mate, na belle la man patate, wenge basaka nangote, Alexis Wesse, se préparez-vous. Se préparez-vous. Mm. Nana yo, ce sont des pauvres. Bato to lobe la gensi ba bonga. Sécurité ou mon konta ba wangi la tambo la ganango. Yo tambo la ganangote. Sécurité ou papa va tambo la ganango. Nana tambo la ganangote. Le loba were en sonne. Maître reconnu, maître ninja. Ah! Asa bien sécurisé. Nga yipe bientôt. Oro mon appe maître Razin Maboko. Maître Razin Maboko. Charge à Mokili. Na maître Tchouramboma. Maître Tchouramboma. Do yo siri ki bonde ba ou finga wera. Non, ba wera ba saba grand frère nabiso. Engana yebisa yo. Wera na mboko yo. Aza n'importe qui te. Ah, papa. À l'époque, na bete lo masolo sa mwana mke na beta. Tokei, tokei. Tela papa. À l'époque, ngai nazalaki fan club ya BCBG. Mm. Papa. Ozomona fikini, ozomona fikini. Batu bakima fara fara. Mutoko kabola bango azate ngana lobi yango oyo bolingo to mona ke baba mbwe kotiti na miziki ah bolingo to mona ke baba mbwe kotiti na miziki bazotika na te koto jibe ozomona ke e ya souve koto wera mutute e boka papa wero abeta double zenith yego fongola munoko yego lobana wera. Ndekonangai, se préparez-vous. Ngai nzo ya swanga na mataku. Ah! Ngai nzo ya swanga na mataku pona wera son. To sala kabiloko mususu, tu eba ko realizango. Mm. Lelo oyo, ngana za cheme cha faire go la chaise de nièce le pas de moto ayambo. So we na loyenge, to ko laksa yo loyenge za nini? Faire go la tina kabiso te na ba télévision tu ya ko finge la eba tu. Mais tina kabiso tu ya ko défendre yi. Défendre patron yo mais ko yato bana ko finga le bato bato nyoso ba yako finga papa o muna moni musical ngana ko sa yo te Mathieu Bonché o muni ba musicien ba kufu makenda bazala toujours na contrôle la musique ya Congo. Ah, baza toujours na contrôle la musique ya Congo kaka lo yengo yo ko ya nango o ko sila Alexis. Alexis o ko sila tozawa ça c'est mon République démocratique du Congo. Moi, je suis congolais de père et de mère. Et le Guana, ah? Je suis nationaliste. Papa, Mbunde Kobeta. Nalobaka, le Guana, Fanti. Naibi, c'est comme tous les 24 juin. Faire la gosse là, on a nous salaté. Abeti, sans sponsor. Yemou, Kakana, PDG Paul, Moutou. Oyoki, Angote. Maman de Chichibambe, femme d'affaires. La Chichi, Chibola. Grande dame. Nafani Kisekedi David Mangaya David Mangaya Tikanga Etoni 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 et puis na minute yo nafundi David Mangaya ah na minute yo nafundi David Mangaya et le kwana ah nze muto yembera kiye to pesa ka prine erreur et beti makasi ce que faut pesa ba oyali kolo Mangaya David. David Mangaya. Na hibiti ya magamu na alubasoke za Angela. Elo kwa na? Ah! On est presque la fin. Ya David Mangaya kompone ke Goldberry. Azape na nengena beti na matolo. Ah! Ok. Tosiri. Siko yo, parla na nengena loba nini. Nazo senga na bakonzi. Lelo nazo menanse. Lelo nazo tambola na kimiate. Mm. Na komi loko la mupaya na Republika ya Congo. Bakonzi bote la likambu oyu. Les qui n'ont pas besoin de politique, aïe, ici, bah, qui n'a pas à lobby, bon, qui me Dubaï, bon, tigre, on y a rien. Ah, bon, qui me Dubaï, bon, tigre, on y a rien. Les gens, bon, comme ils ont beau m'abattu, bon, les gens, si vous êtes en mode là, wapi. N'a pas journaliste, baso banga. Les gens, bah, tout n'y a pas de bâtiment, bah, levanga, bah, levanga, bah, levanga, bah, levanga, n'est qu'on a battu, bah, levanga, bah, ça, bah, ma kakuto, bah, ça, bah, moi. Ah, bah, ça, bah, ma kakuto, bah, ça, bah, moi. Bah, ça, bah, tout le col labino. Toye ba yango makile ya mwana na moto oyo sakaneli lobye ko sukela mabe makile zo mona makila makile zelo kwa ko sakana ngote
papa bisu do sala ba misala auto sima makilate to zwe na ba tv ba tu bazo luka ba kota mitu na biso na mabele mais to sima makilate mate bonche kanga da chanelo mutu nyo se ka ko sima makila mutu vina yesu ka mabe yo patron yo millionnaire yo pdg o yibi ndenge nini yango tengu na zo loba mbongo ya bien eza pas snop dog dog ah mbongo ya bien Eza pa Yunishi Banze. Ah! Mbongo ya bien. Eza pa Yannick Kinia. Mbongo ya bien. Eza pa Trésorerie Mouchi. Mbongo ya bien. Eza pa Dieu merci Mbokani. Et puis mbongo ya bien. Eza pa Kofi Olomide. Bon frère Nangaï. Ah! Mbongo ya bien. Eza pa Kofi Olomide. Bon frère Nangaï. Mbongo ya bien. Eza pa PDG Mosengo. MMPT. Azagana Rodi. Mbongo ya bien. Eza pa Trésor 1000 Djenda. Sigo mbongo ya bien makasi ko legeza banani. Banani. Kisho Selemani. Kisho Selemani mokozi ya Polokwani. Kisho Selemani mokozi ya Polokwani. On est presque à la fin, mesdames. Yoka, yoka. To solicite. Na la kisoba place mbongo ya bien zali. Tala ndeko na ngai. Et monsieur et monsieur osaka na ngote. Mbongo ya bien za pa trésor pour tout. Mbongo ya bien za pa ya faire gola. Les pâtes. Jésus de Nias, les pâtes mon toi yambo. Otala ki mbongo nenge kota kite na aboro ninyo. Et là, on a balbagi 5 dollars. Strooming. Strooming. On t'a dit, mongo. T'as là, strooming est compte ici, mongo. Faire à bagisi 4 mampangs ou n'a manque campagne. Ah! Faire à bagisi 4 mampangs ou n'a manque campagne. A commis à 34 parcelles. Y'a mon azolé là. Est-ce que tu as dit, tu as sa parcelle T? Et là, on a. Ah! Et c'est 5 là qui m'ont collé. Moussara Bilobé là. On a bien ça par Roka Roka. Roga roga, mon a bien de pas, roga roga. Tei. Atina non mille là. Andenge sasu. Ndenge sasu. Y'a pas un bon gars. Ah, millionnaire. Na maman Claudia Sasu. Maman Claudia Sasu. Millionnaire. Madame bon a bien. Bon a bien. Bon a santage. Bon a bien. Eh. Men de konangai. Nana l'imbon a initiative plus ma kasi, hein. Ah. Bon a bien de pas maman. Olive Lembe Kabila. Wana pena mbongo solo. Ona, lelo tozo muna na otembo wana ba jipi wana. Mbongo solo pena o pena ke. Cindy. Na masina kuna na se. Mbongo beza pana. Te biso te tela ka madame Cindy leke. Ah! Yende koza pena mbongo na bien. Est-ce que sina lia? Ah! Na ko lia. On se retrouve la semaine prochaine. Yoka. Mesdames et messieurs, on est presque pour signer ici l'émission. Oyebi, nana komi ko mona pe. Boke tu pas comme na mbonga bien. Ah! O se ka pona nini? Ndeko na ngai. Est-ce que mutu na yo oyo tresi melenga ko za pena mbonga bien? Melenga pre. Bon. Oh, ya Claudia Souk. Hein? Mbonga bien. Ya lo raso koko na yo ki pesa ngona. Ya lo raso robe mbonga bien. Na ki petrole kweya. Aza makasi. Aza ye petrole kwe me aza makasi. Aza makasi. Ozo muna. Nde kona ngayi. Mbonga bien so eza panani. Oye panani. Panani. Junior lemba lemba. Te. Tika. Epo na rabilongi. Junior lemba lemba. Tika. Epo na rabilongi. Pa honorable papa Molière. Eh. Tika. Kutana na yo zwa kare. Ah. Kutana na yo zwa kare. Papa Molière. Ngayi na ebi mbonga bien sa. Et pas à Francis Chibalabala. Francis Chibaba, on va se confier à Tiangou. Lui confier à Tiangou. Francis Chibalabala. Lui confier à Tiangou. Mais ici, bon, à bien, ça va. Levin Pai. Nani? Moutakangi Banda, Levin Pai. Apona Bilong Makas. Levin Pai. Bon anniversaire à Levin Pai. Bon, à bien, ça va. Honorable. Honorable. Té! Excellence. Yoka, Yoka. Patrick Mouyaya. Té! Patrick Mouyaya. Lukuta. Patrick Mouyaya. Lukuta. Y'a Benoît Mouyaya. Mbongo a bien. Et ça pas ADG Eric Mwamba. Eric Cavel. Y'a ça dans l'agence de voyage partout. Soka lobby kazo sa manka mna mbongo a bien. Et ça pena mbongo a bien. Mais, bande kobo li misa ngayi neng na koti mino na buzoba ya manka mna ngaya bambongo awa. Ah! Bande kobo. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci à l'ITR. Yango Zomona, tozo peki sa mbongo a makila. Ozo bo ma pona nini pozo a mbongo. Ngana yoki, papa, neto zabwe, pauvreté ou ezo leka na mboka oyo, bo tika système ya gozo ba reye moutu na makasi. Ah! Bo pe sa communique, ngape ba reye ou na zanango, e ese la ngape loko te na pauvreté a fami. Nako te ngape mongo na somi demi parse na njile. Ah! Ndeko na ngayi, bo lo bate
na na radio kapi. Obenga ten leki na ngao David Nchala. Wewe sa David Nchala na bol na yo ya magazini lobela tozoteka barin. Yako bombo boy. Yako bomate na makasite. Okwe sa muninga crise tata. Mate boche. O evite ou to bima toke na ko luka vi. Chaque jour to tika na sima, yangonde likambo. Ah, chaque jour to tika na sima, yangonde likambo. Siko soko bominga yi, chaque jour ne tikali. O pesi libo te pasi. Netinga yi. Ba lungi koutu ba ngo lobi, ba ibisi ba wangila. Soki boko ki ko soye, ba rente, bo soye erni. Ah, o ko soanga erni poke na ngo wapinde ko na ngayi. Tous à la micro, tous à la responsable. Au fond, il y a ton lugade, ton kangaye, ton soit erni. Mon général Kassongo, salam ou salam. Mon konjamboka. Mon konjamboka. Général Kassongo. I. On sait, moussala qui toko, hein. Na monipe général Kassongo. Moussala qui toko. Oh, abiso tchangomboza anan. Y'a quel homme à Kilef? Kangambila. Kangambila. Colonel. Kangambila. I. Ya chang. Major. Akanga trois fois nazaisu na besoin na été. Ah! Akanga trois fois. Asara Musala bien. C'est ma comme non le besoin na ndela. Na major Rémi mal à l'aise. On se retrouve la semaine prochaine mesdames et messieurs. Bye. Yo kan na kselo ko moko pardon bye. Bye. Na bo ite. Eric Koki pardon. Ba filmé mais surtout tout en sanon mitou. Filmé mise. To bimlo ko na clip hein. Et le ko na. Ah! Oui bi. Tala. Félicitations hein. Au matima kasi hein, très fort, très fort. Ba baboya basambwa, baboya basambwa, ba baboya nga basambwa. Bande konanga yi. Kobo mate, munduki e, munduki e, munduki, banga kayango. Munduki e, munduki e, munduki, zongela vision, kongoletika kobo mande konayo kongole. Kongole, ngakutu nazo sepele, na place bo mabatu. Bokin na binu na système à Dubaï, on lien no atanye na yo. Ah! Ça va sortir belé, ya pété, ya makasi, ya minene, ya mikie, ke obana ko bo mabande ko nabiso. Ah, congolais ont souffrir hein. Merci. Ah, merci beaucoup mesdames et messieurs. Famille ma pesa, ya yivi ma pesa. Na mona mbo. Lili ma pesa, bibi ma pesa, maboko bana ma pesa. Et pourquoi pas Nita Poula, maman sociale. Na mona mbongo ya solo et pas ya Didier Chombo petit Jésus. Ah! Na mona mbongo ya solo et pas ya Patient Ilolo. Karambongo éternel. Ah! Batouana bazape nana mbongo asolo. Mbongo asolo pa Hakim Saloum le Nema Hakim Kongole. Saloum le Nema Kongole. On se retrouve la semaine prochaine, le PDG Mosengo. Mes condoléances à Patrick Image. Merci beaucoup. Patrick Image à Koufeli. À Koufeli, papa. Vraiment, te présenter ma condoléance à Patrick Image. Naibi et Eliwe Zanzila Bisonio Sokanga toujours motema. Mbongo asolo zapa, il y a les millionnaires congolais. Snop, dop, dop. Nani ce millionnaire? Oscar Maritou. Oscar Maritou. Les millionnaires à kilotes. Aza en vie. Aza en vie. Menaye bisayo, mikolo na moni mbongo ezo circulé pa ya Kelvis, hein? Koi. Merci aussi à Guy Bokopolo de retour avec force. Guy Bokopolo, coup d'air rata jamais. Merci à Dani Chando, les Chinois congolais. Nana Kisala, Karine Kisala, Flandine Kitebe de Longjean, mon ami, Patrissa Chungu. Et merci beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine. Bye. Yo Roliane. Ngai se mena lianye. Ah? Barre ya mutu te. Ah? Na boi barre ya mutu. Sebe olia nini? Na lianye. Yandeni. Ozo mona. Ya mikie, ya minene, ya pete. Nenye kapo. Ezebe na nye msoko chepe sukali poe bimagu. Ah? On se retrouve la semaine prochaine. Hôtel Amakas. Hôtel l'émission qui tombe. Hôtel Layel na Luanda. Ah, hôtel Layel na Luanda. Hôtel Layel. Na joie pour salam au na ah? Bobo mse na nga chambre. Hôtel Layel na Luanda. Producteur international. Azota la biso. Matubakana docteur. Oebike. Bouzo ba peso ke le kimbo ke kopini ngayi. Tokeni, tokeni na biso, tokeni. Tokeni. Tokeni to mona. Mon général Kassongo. Eh. Général Kassongo, na senti bu mwa na kati na ye lisuzu hein. Ah! Makamba o sala sikoyo, ça va. Akangi bango. Akangi bango. Akangi bango. Akangi bango. Venjora. Venjora. Nangoloba. Ah! Njora. Nangoloba. Merci beaucoup. Yo lo konso lo kokyo so mbongo na rotana. Nangoloba. Ah!